Je le dis toujours, hein. Nzambe ayeba ye pourquoi atiaki bino sur mon chemin. Oh là là, vous êtes tellement formidable. Je vous aime beaucoup. Famille Libota, boza makasi oyo wapi. Joyeux anniversaire à nous tous. C'est une grâce. 6 ans, ce n'est pas facile. 6 ans de turbulence. 6 ans de peine. 6 ans des humiliations. 6 ans des insultes. Dieu est merveilleux. Il est tellement bon. Moi, je bénis le Seigneur parce que 6 ans, c'est le pas facile. On vient de très loin, vous et moi, de très loin jusqu'ici, Ebenezer. C'est une grâce, ce n'est pas donné à tout le monde. Famille Libota, famille Libota, shalom, shalom. Boza extraordinaire, je vous aime beaucoup. Je vous aime beaucoup. Je vous aime beaucoup. Na 6 ans toyebisa Nzambe nini? Pese maman la devoir. Entraîneur faut risquer. Mais maman Bellevue Kanda risque. A joué peu bien. Mais yo lobi, mama diriger, moto réaliser réaliser, mais moto comment filmer à gérer bien. OK. Yo lobi na siko moto ko zoom soko vendre lelo, faut bagi ah soki nazo 3 fanatiques, 4 fanatiques, c'est grâce à Bellevue Kandi. Lelo place azaba comme c'est tendance, asimba bilamba na tournage. Ah, oyebi biso motema makambo ozobimisa wana na ndenge aza etanda aza artiste aye kuna bayola azwi mpe kashe na babenga joue ajouaka su wapi kuna na mpe na bango kuna ti aza etanda asimbelaka banani bilamba bato batunaka ti ndeti baomari soki kotuni basimbeli asimbaka bilamba seke poussière babala bapoussière mosusu mpo na logique bavika nde aza véhicule restaurant eza na climatiseur akiti amati yaka akiti amati atambolaka ata paboli avivaka na banorme oyo tendance ya mosusu tosuppose te toyebi nde nzambe akosala miracle ata na ngonga suka na ndimi te tendance akokoma na niveau wana tendance ndako nano ye alalaka ekokani na tai na ye te alalaka na ponga bien te tendance afanda na studio kasi ta tendance eza ta ya studio studio nini yango aza studio na yolo ozo confirmer, tu ozo supposer te, tu confirmes des choses. Komona ndeko na biso kuna na parquet, bakangi ye kuna tia komi na makala lelo soki 5e ou 6e jour. Tomoni ya azalaki na kuti jour yango. Bomoni te miso basalaki babofort ezalaki wana. Ah, ya solo. Basala émission. Namonaki babofort, bamatina, bacaster. Basi bafandaki babofort ezalaki wana. Badosala émission. Nyonso alobaki wana asala kuna sa bakwiti kwiti esilaki eka na parquet. Ntango mpena se réalisé. Ntango akombeli na parquet, bamobilaki o parquet soki baorapele mamba alobaki nayebi ke place aza na prison, ndima teke ye mutala na prison po asala yango na sa kwiti. Mais prophétesse Abakuka aza mabe ti afingaka, bafingelaki, mais sixième jour ata koningana. Ebongo ntango ayebi te kazalaka bongo. Voilà, les devoirs nous appellent, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout, eh bien je suis là. Jemima Ibeli, la maman de 5L, la dérangeuse, la giga, la femme du patron, hein, la chroniqueuse. Hein. En tout cas, je suis là pour vous donner la joie, la gaieté et surtout passer des très très bons moments ensemble avec Jemima Ibeli. Tout le plaisir est pour moi de partager ces plateaux ensemble avec mon invité. Je crois que vous allez être très émis. Voilà. Bon, va vraiment très très bien. En tout cas, sur la moi maï, kobosana te. Tialanga moi likayabu pembeni. En tout cas, muto attention, moi café PR, ce qui kitaka moi café pour ematisa. Parce que en émission awa to beta ba bordité, mais on va parler. Enfin, c'est un peu de toucher là où ça va faire très mal. Parce que tant que bato ba ba sortie médiatique, ba pour que soit bato. Alors biso on peut to yé et après après soit bino, on n'est pas venu pour vous tout ça nous moi plaisir mon quoi. Avec lui qu'on va un peu de parler. C'est un artiste. artiste comédien, mais il a fait son choix sur Madame Bellevue. Par rapport à savoir, par rapport à son comportement, par rapport à la façon d'être ya Maman Bellevue, na musala oyo ndenge atomboli théâtre, son moteur abi non non, naza ndeko na ye na musala, mais makambo azo kosala ezotinda nga kenaka na munoko te, ezotinda nga na défendre ba valeur. Alors lelo na kati ya plateau, on va essayer un peu de défendre les valeurs ya Maman Bellevue. En tout cas, joyeux anniversaire à Bellevue Télévision, Bella Pro. 6 ans, 6 ans jour pour jour. Moi, na 6 ans, ça s'est fait partout. Il y a Belgique, il y a États-Unis, il y a Dubaï, il y a Angola, partout famille Bota. Tosepela, tobina, tomela na biso parce que 6 ans na biso, na 6 ans to réaliser makambo ebele. Na kati ya 6 ans, ba orphelin, bazwi ba biloko ya kolia, na kati ya 6 ans, ba veuve, na kati ya 6 ans, restaurant Bellevue TV ebimi, na kati ya 6 ans, makambo mosusu ezali, na kati ya 6 ans, ba taxi kotama par-ci par-là kosunga peuple, na kati ya 6 ans, makambo ebele ebele oyo Madame Bellevue asali, kaka mpo azwaka kaka 10 000 $ na ye, oyo bato mosusu bazwango peut-être basakana nango lelo efungola makambo. On va essayer un peu de parler. Merci beaucoup à maman Brigitte Nkoufi depuis Londres, la maman Chéra Moissi, merci beaucoup à papa Jean Boud Maembo, papa na Carla Divin Paulina Maembo, bambote na bino, maman Martine, oya ba fossette ya pembe. Ah, maman de cœur, merci beaucoup maman. Hey, maman pena ye, so nga tindela nga mboka kanga ngo photo. J'ai mon money, na la mukalo bina tonga te. Hey maman, maman Martine, merci beaucoup. Merci na mamita Dina de mon cœur. Merci, merci pour la soutien na bino, maman Micheline, maman Marceline, bino tout na j'ai mal belé. En tout cas, naza reconnaissante pour la bolingo na. Voilà, merci beaucoup fungolanga. Ba mon invité nanga, je suis assistée par mes consoeurs Samira Amba, notre Cléopâtre, et aussi à Bianca Zanga, moi la musuka na biso ya famille Lili Lili Libota. Baby Kandi, oye. Oye, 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 famille Libota toujours. Toleka bango na ebele, en plus toza sur partout na monde. Tika likambo yango. Parce qu'on a akamwa komwa mpena moto akomeli yo, okotala code ya pays yango, okamwa o pays nini. Otuni oza mpona na Katmandu na bino. Cap nani? Katmandu. Ekomaka ti kuna. Bayebi bevi kuna. Nayebi si yo nabi te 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 te, famille Libota toza partout na monde. Partout. Soki ntango ozotanga na 6 ans awa, obike baorphelin bazwi biloko ya kolia, otangi te badétracteur oyo bafingaka Bellevue, baliaka na komba Bellevue. Mabota mpe ezobokwama wana nde échappe ngai. Na 6 ans wana, Bellevue azobokola na mabota ya bato bafingaka ye. Otanga afingi bongo, azwaka mbongo na komba Bellevue, azobokola na badétracteur. Voilà, donc opesa nanu bato mbote. Donc déjà mbote na famille Libota, mbote na famille Libota partout na monde, mbote na mama Bellevue Kandi, Poutine écriture, patrimoine ya théâtre ya Congo, valeur ajoutée okapi ya cinéma, nde kaka tolobaka doso tolongoli a tozangi lomo na Congo. Donc déjà valeur ajoutée na biso mama Bellevue Kandi, la mama chérie ya mwasi, toujours la mama chérie ya mwasi, Gilbert Dibanza, monument Caroline du Nord, motema mama Geneviève Dibanza. Donc sans monter ya bino yeyo, défenseur ya famille Libota, biso oza wana mpona koniata, kobuka, kokoya baattaque, mpo toza badéfenseur ya famille Libota. Donc soki otaki Bellevue Kandi na 16h 3 minutes, na 16h, donc na baquelques secondes kaka, donc déjà badéfenseur mpo toya, toniata, tobuka, tokoya baattaque. Voilà. Todéfendre toujours. Sans monter, un artiste comédien. Pourquoi le choix de Bellevue TV? Donc déjà de Bellevue Kandi, Bellevue TV. Nalobaka yango lelo oyo, soki mutu nyonso akoma fier, artiste comédien asali chaîne, ovandi mpena bomona boye, oyo moto asali Mayonnaise TV, c'est grâce à Bellevue Kandi. Soki lelo Polika Mayonnaise TV. Kasi napesa eza mpe baartiste oyo basala bachaîne. Ata Ketchup TV. Ata lelo soki omoni baartiste comédien bakoma fier, asali chaîne ya YouTube, azobanga te, amise mpe mbongo, asalisa tournage, c'est grâce à Bellevue Kandi. Ezalaki na mutu moko oyo ozaki mpo biso mpe baotonda kobanga, tozwa mpe courage. Ya kosala. Mais ah, chaîne ya Bellevue ke bien. Nga mpe nakomeka. Mais nakososana mpe tournage de biloko tanda obanga. Gros bébé, nga naza artiste comédien, toyebi mpasi ya baproducteur, toyebi mamu tomona. Nalobaka yango, même président Lomando olela baproducteur na mboko, même Muyombe Gauche, bao baza bapapa ya théâtre mboko, même président na Mundori, molimo epema na kimia, nalelela producteur te na mboko. Tala internet ezalaki esepelisa po kota film, fo kota film na esepelisa, mais yebisanga mpasi oyo tomona na esepelisa. Bazokatakata bino, bamisu. Esepelisa nga nakomaka film, esepelisa baoblige film tableau fo bana na 8 minutes. En plus faut tourner film avant bokende kopesa na esepelisa, donc baoblige fo tiana na baacteur oyo baza koni, donc tobenga batête d'affiche babiso na film oyo, batête d'affiche fo baza plus mata 10. Zwa bango. Soki ozwa bango, Siko zwa ba tête d'affiche wana, okosalisa mpe film même 400 $, 500, 600, 700. Moke na esepesa, bazongiselo 350 oyo tomoni qualité film. Papa, ndongo osali, bazongiselo na mbongo ekokani te na mbongo. En plus, okoti film na esepelisa po ebima plus ou moins, fozela po ba 5 mois, 6 mois, po ezalaki bato nyonso bokotiaka na esepelisa. Mais na temps wana, biso tandokasaka mpo moto asala chaîne, fazala avanda na poto, fozala motu mo boyebi asala mbongo te. Tandobake kala mama na biso esepelisa na pesi ye mbote, azalaki na jet na poto, toyebi atambola na beliko. Bandokanisa bongo. Ezalaki bongo te. Ezalaki bongo te. Toyebaki internet ezalaka mpona bato ya mbongo. Toloki kolongwa, toye na bapasi ya baeko RDC na baTop Vision. Ekomi ya mambo ya bloc, fo signer contrat. So otuna na Eko RDC, Top Vision, bamono te. Soki otunaka awa, okende te, bato bakomi limité. Mais tolali, tolamuki, bato nyonso baolelo ota mundori na émission boye, baproducteur baza te, mpasa mboko. Nana lela producteur te, nana lela producteur te. Mais Belvi kani mwana mwasi moko alamuki, aose tala production facile te. Belvi kandi aza moto, fo tobokela bafleur. Lelo apesa biso nzela, fo tosepela na moto asali nzela noke na bato baoleka ta baleki na mituka na nzela wana. Grâce à Belvi kandi, lelo biso nyonso tokóma lelo fier. Moto abangaka surtout producteur, ozala te na osala chaîne yango, na osala film. Non, bango babi moto abomi théâtre eza Belvi. Théâtre ebongi, nzo ndenge ezongi elengi. Mama nanga, nzo ndenge ezongi elengi. Lelo mwa mpe Jérémi Chaban asali chaîne na ye, azovoyage ke Dubai na Eko RDC. Azalaka artiste na baTop Vision, bayesepesa, azalaka artiste. Lelo baartiste combien okotelo bana bamituka, baotambola ba bavéhicule? Lelo combien d'artistes bavivre bien? En plus, na biso lo moko, c'est grâce à Belvi Kandi théâtre ezongisa cachet. C'est vrai, ça. C'est grâce à Belvi Kandi. Mais bolobaka te mpo na nini makambo malamu boye? Soki baoloba bolama Belvi Kandi, bato baétouffe yango. Koétouffe yango. C'est grâce à Belvi Kandi théâtre Congo ezongisa cachet. Nga naza artiste, naza metteur à scène, cinéaste, donc mwa moko koma écriture eza mpe mokope na nga. Biso bino tando obenga bandeko na batournage, ezali kaka lo décor, position ndeni, après totourne jour nini, tokutana mardi place boye. Moto asengo cachet na Aza te. Ekomeka so tournage esili, aya ya mwa transport nabombelaki oyo yango ya tournage, ekomi ya mombota. Donc valeur ya mosala ezoyebana. Ezalaki te. Mutu akocontredire nga te. Bato batia bacommentaire na émission, otanga bacommentaire. Mutu nyonso aza artiste, otya commentaire na émission, omona yango. Biso nyonso ya tournage osisi, bapesi bafini mbota likasu. Donc omonaka ekomi kaka mambo ah yaya Mabanza, abenga Blaise Mabanza, asalisa tournage, ah yaya, batransport na bino ezali mo cachet na théâtre ezalaki su te. Après bamajor bisadidi, bazolozolo, bantabe production, to toye mambo bacd, mais mo cachet. Mais ngai naza na chance ya bato baparticipe na film Belvi Kandi. Ntango bandi début ya chaîne oyo, nayebi so tokenda tournage, bapesi yo transport, bapesi yo na enveloppe, bakoma kombo na yo, cachet ezongi na mambo ya Belvi Kandi wana. Cachet ezalaka te na internet. Mpe bacomédie boza mitema mabe. Siko bango, soki moto aye koloba bolamu ya Belvi Kandi, moto aye koencourage bavaleur mpo moto azosala bolamu wana acontinue toujours kosala bolamu, bango baoleka, badétracteur bazoleka. Mais badétracteur wana boliaka na komba Belvi Kandi. Ti lelo Belvi azobokola na ngambu ya Belvi Kandi, na ngambu ya badétracteur baliaka na komba Belvi Kandi. Donc neti ndeko na ozuma mpenza aliaka na komba. Nalobi soki Belvi Kandi te, Zuma na nzoto ne champagne elingi outa wapi? Pardon? Soki aza na champagne na kati ya nzoto nde, c'est grâce à Belvi Kandi. Champagne wapi? Soki na vi namela champagne, c'est grâce à Belvi Kandi. Champagne ya champagne. Zuma ayebi yango te. Soki amela yango, c'est grâce à Belvi Kandi. Soki Zuma amela champagne, tala Jemima, omoni bato batalaka biso, bayebi réalité bele te. Nga nayebi Zuma, nayebi Zuma lelo vi Zuma omene Zuma atambola na saki noir monene na mokongo. Na gilet mwa. Bato bamonaka ye, bayebi saki wana eza lokola ndako ya Zuma, eya na brosse na kati, eza na mafuta, eza na disque dur, baelema na atravaille nyonso. Donc ndako ya Zuma yaka saki ya bato bamonaka. Okomona 23 eza na saki wana, place okongi kokutela ye azaka wana. Soki amoni amonte, abimisi machine, ye moko akoma monteur, abimisa machine, abandi komonte babiloko afingifingi mama Belvi Kandi. Zuma, mama Belvi Kandi aoza, ariska place amona Belvi Kandi ya mama écriture, vraiment ayebi ariska. Moto Zuma batie responsable na film, tant il va risque. Aza artiste. Nalobi na yo, eza loko ozwi défenseur, olingo obeti attaque. Pese mama la devoir. Entraîneur faut risquer, mais mama Belvi Kandi ariska. Ajoua mpe bien. Mais yo lobi badirige, moto aréalise, réalise, moto akoma film, agéré bien. Yo lobi na siko moto okozuma, soki avandaka lelo, fo bake ah, soki nazwa 3 fanatique, 4 fanatique, c'est grâce à Belvi Kandi. Lelo place aza, bakomi se tendance, asimba bilamba na tournage. Oyebi te motema mozobimisa wana na ndenge. Aza etanda. Aza artiste, aye wana, azwi mpe cachet na babenga joue. Ajouaka su wapi? Kuna na mpe na bango kuna ti. Aza intendant. Asimbelaka banani bilamba? Bato batunaka ti. Ndeti ba Omar soki kotourner basimbeli. Asimbaka bilamba. Asa cope nini lelo? Namoni mokolo na biso chief babenge président bi président ni azalaka na groupe erepetaka wapi? Oh président Zuma boye azalaka na groupe erepetaka, groupe Zuma erepetaka wapi? Tokosa bato na internet te. Ndeti groupe asa moto esali 7 ans depuis 2017. Lelo na répétaka na espace culture, groupe na eleka na biso TV, naleka na Top Model, naleka na Vainqueur Télévision, nalekaka na AGK. Na 4 chaîne nalekaka. Groupe nanga lelo 7 ans. Grâce à groupe nanga lelo nabimisa Exaucé Kalunga, nabimisa ba ambulance na groupe nanga. Exaucé moi papa munoko. Mais bana nanga babime pa nanga ti. Mais lelo soki ozuma soki président bana ne bana. Bato mosusu bango botiaka bango en face ya Belvic Kandi te, botiaka bango ndeti na babiso mpe nano. Kotia bango ba Belvic Kandi te. Minga afandaka na ota ba analyse na bino bosalaka. Na otalaka ba MCM osala analyse alobeli ka film Belvic Kandi. Na ngambo na ngambo na bona ba détracteur nyonso na kosa analyse ya film. Te ba film pe bayebi pe te so film ni. Biso film so tukota nango avocat. Bango bayebi ku te que non eza histoire nini. Yo moura de la presse otie na plateau sa analyse ya film. Te kulaka mafinga. Il faut finga ya ba papa ya ba mama ya ba kati. Dans ce que Belvic en a valeur ajoutée. Yango merci na bato oyo bo sélectionner 50 femmes oyo bazo ko inspirer mboka oyo ba femmes de valeur 50 po bazalaki 300. Ba pasal bazo bazo trier ba tolobaka na bato oyo to oyo oyebi wana bazalaki parmi 300 wana. Ah. Oh. Na l'autre là. Eh, parmi 300 bango tu bazalaki. Maman prophétesse. Banabi pe bazalaki 300. Tant que basali basali boti. Ouais, na sélection na culture et art batiki 5. Bazalaki na monaki Ange Kasongo bakomisaki mama biso Belvic Kandi azali parmi 5 wana na politique batiki 5 na ba domaine nyonso batie 5 5 mais bazalaki 300 mpo batikala 50 bakati 250 na ba oyo oyebisi 250 bakati bazalaki c'est que bacomprendre baza ba femme de valeur te eza famille libota te moto ovotaki est ce que okendaki kovote wana nasali nayebi kuta otanga na molika mba mama mpe ayebaki yango te mama mpe azalaki surprise bauti 300 balongoli 250 na oyo oyebi azali parmi 250 wana. Ok, mais ntango sikoyo lelo obesa moteur nataki émission nango oza kosatake na ndeko no ya mwasi oyo ayolo sirène tendresse. Donc déjà moto lokola tendresse asali sortie médiatique eya mambu ya soni efa bomba na aloba na TV nabalisa Belvic ani na Brazzaville. Abalisa. Abalisa ye marraine. Yango nalobi tendresse na vie na atika ozala jamais na mobala sire nde niyoki ozwa mbongo libala moninga saki ye mo mokolo nzoto ayeba na place oyo babala Belvic ani mpo ani mbongo ndenge okesala yango na libala te. Azala na mobali nani? Nani? Mwana bato akimisa ndako akanga ye na yolo. Omoni ezaka kala akimisi oyo ndako akoma ofanda epai ya mo boye ndeti mpe tendance azwi mwana bato ya moke akoma ofanda epai ya mo boye. Akoti Mario. Meseki Mario bo omona bato ese wana mobali face ya mobali. Aza mobali non? Écart à combien d'années? 21 ans na L'amour n'a pas d'âge bango ba. L'amour n'a pas d'âge ya mwana bato ozwi na ndako na bango okimisi ye. Napesi message oyo na bandeko nyonso ya femme wana bino bana yolo boki ozwa ye fo songa classe. Donc déjà moto okoa tendresse ti lelo aza na mobali asire te, aza na mobali moko responsable te, mais azoleka na te va parmi ko bakabalisi Belvic Kandi me ngai abetelaki maboko Belvic Kandi mais babali Belvic Kandi saka yeba yoki balisa na Brazzaville Belvic Kandi azalaki wana ntango nyonso mbongo libala Belvic Kandi azala kasi abimaka parent ascroka moto abato te soki aleka na te pako dévoile ke ascroke moto. Sikoyo tendresse batambola nzela na Belvic Kandi babibi na tantine na otala otala amwasi ambali amwa mwasi baotamona Belvic Kandi bango baza babaso baza so babi tantine te kotala nango te bamibali bazalaka kabwe Alex otana te basa lelo mibala lelo mpe komolinga mwasi mo naturel hein. Bongo tendance mm. naturel te neti mbemba baoke na belle vie hein, osentir belle vie namonaka basile te, namonaka bamanzaka te, te azaka na oyo tomonaka wana oyo bato batalaka belle vie na TV, belle vie azalaka bongo. Donc mokolo omona belle vie na nzela oyo ka belle vie omonaka na TV, eloko babakisa eza te, donc bafiltre te, eloko moko te. Belle vie omonaka bongo, mais soki tendance wana bamonaka likolo na yango eza 7 couche no ya fond de teint. Preuve ane aza na bodi ya pembe te. Kosala bongo te non. Tendance akolata gorgeon vraiment. Gorgeon ndeni? Gorgeon mpenza ya pembe alati yango mpona motu omona bafoto moko mama Belvi alati na gorgeon pembe abakisi vesto. Wana ezalaki na film avocat. Naye tendance akolata eloko ya pembe bongo fort de te kosopa na koto nyonso, donc aza niveau Belvi Kandi te. Mais aza leki no asengaki oyo abai na yo ke non nde boza boye yo kotushaka ye te. Nga naza défenseur ya famille libota. Osimbaka ye te, kotushaka ye te. Ngai abengaka ngai osamo te, ngai no toyebani lelo te, kosimbaka ngai te. Osimbi Belvi Kandi, soki osimbi Belvi Kandi osimbi famille libota, autorité morale, autorité morale. Na biso mpena tendance aire oyo bino osimbi Bellevie Kandi. Moto okoka tendance ayebisa Bellevie makolo poussière, moto atambolaka na motuka, motuka wana climatisé. Ye mo te, baza ebele, bango tu babenga ye makolo poussière. Moko kuna moni otala Bellevie wana mobola. Poussière eza lokola zelo, seke poussière, bango baloba poussière mosusu. Mpo na logique, Bellevie Kandi aza véhicule, restaurant eza na climatiseur. So akiti amati, yaka akiti amati, atambolaka ata pambola. Avivaka na banorme oyo tendance ya mosusu tosupose te. Toyebi nde Nzambe akosala miracle ata na ngonga suka. Na ndimi te tendance akokoma na niveau wana. Tendance, ndako nano ye alalaka ekokani na taille na ye te, alalaka na ponga bien te. Tendance afanda na studio. Ese taya tendance eza ta ya studio. Studio nini yango? Aza studio na yolo ti. Sa motema bozoloba. Nalobi na ye mpe ntango abaki no sa moteur, nayebi ke oza ngambo kuna, me kotushaka ngai te. Nga na touche yo. Alobaki deya na privé. Nga na touche yo te. Asengaki kotushake te. Touche Bellevie Kandi, patrimoine ya théâtre ya Congo, poutine ya écriture, okapi ya cinéma ya Congo. Yo touche ye. Donc défenseur famille bota na vanda tendresse aire oyo baza bamalchanceux, baza bafille oyo bavi na bango etikali kaka bongo, baoyeba esusu te bazwila wapi. Eza kopasi mpe ntango otanga otala bacollègue na bino baya na mpe na théâtre ya basi mosusu baperdre. Kasi omoni mama yanga nde balakisi mpenaki motema na bato mosusu na kala bazwaka na bango mpe bayebaka teke lelo oyo ezala boye. Nzambe arenversa makambo, eza basurprise baovivre lelo. Sikoyo lokola bagéraka te, tala yaka na ta moko boye, tosalaka mpe va moko biso basamo te, tokangaka mboka ba 2003, tosalaka sise na basudiata maniata ba 2004 2005. Nga toyebi. Vie eza na temps nango, mais au moins sans moteur lelo naa na terrasse nanga ezoteka, sans moteur naa na maison nanga ya communication lelo, sans moteur naa na baactivité nanga mosusu, sans moteur aza na de moto ebulaka, sans moteur afutelaka ndaka deux chambre salon na Bumbu, place tosala baémission, baanalyse na ndako na ngai. Sans moteur lelo aza parent, atangisa mona na moke. Donc déjà biso au moins omonake mambu eza nde ezalaki te. Sikoyo mosala efutanga, mais bato oyo omona wana bafingaka Bellevie Kandi, bandimaka te Nzambe ako renverse makambo. Ndeni nayebi ke mpasi bavandaka pene bakivi na banga bawese mosusu, balelaka mai miso. Olobi. Bafanda bakivi, baolela ata minifo ezala ngama eza Bellevie. Ebiloko wana mpe kamusaka Bellevie, biso mpe tondima te ozala Bellevie Kandi. Biso bando osatandela batanga ezali soki nani. Oya boye, oza na génération na bango te, mama oyo oleki bango, okomi mpe likolo. Asala bato basurprise mo tosatanda nango te. Mais bolamo Bellevie Kandi, malgré tout na niveau Nzambe akomisi ye lelo, mais aza toujours humble. Problème nde yango wana. Bellevie Kandi aza hypocrite. Go bébé, ngai isa moteur, moto aza na poto alinga salisa fête na espace ya mama Bellevie Kandi, ayebisi nga kende kotuna monta combien. Nakende pa mama Bellevie Kandi, ayebisi nga: "Ah, yo oza artiste." Tokende na mama na biso nani oyo asala ma Ida abi te, tokende na compone pa mama Bellevie, toke pene na maida boye se mote bino boye koluka espace pene mpa na ngai osesa événement. Mbongo nini bopesanga? Ah papa, mbongo nini? Mbongo oza na combien bopesanga? Événement ya jour nita totie événement samedi, photo natie na profil na nga WhatsApp eza jour oyo toyaki kosenga mama Bellevie Kandi espace yango. Natie photo na profil wana. Apesa biso yango fele na bibien. Bos vara eloki mbote na yo mpo bos apesa mbongo na ye. Bos vara eloki mbote na yo mpena. Ye apesa bino bolia. Apesa mbongo na ye, bos vara eloki mpo na bino bolie, bokabola mama Ida. Mais mama Bellevie Kandi elobi abone kozwa mbongo ya nini? Espace na bino. En plus, tala surprise asala biso le jour wana, tosala bachanson commandé, bana yina babetaka na espace na ye. Donc evimbisi na événement oyo tobimiseli mbongo te. Asali biso cadeau ya babolo. Omoni babolo ezalaka soki osomba biloko emporte. Abi bon, mpona bato bayebi biloko kotikala, babolo oyo eza moto amona biloko na bino, moto aboye vraiment apo bolekana te. Boyo aza hypocrite par rapport ya nini? Hypocrisie na eza wapi? Donc bato bango balobaka bamo français, babimisaka bapoussière, bahypocrite nde bakomprendre mambo bango balobaka te. Mais ntango mo otala lelo boye, justice esali mosala nango, parce que balobi Nzambe likolo na se leta. Ntango yo ozokofinga mutu, ozoconfirme, ozosuppose te, tu confirmes des choses. Komona ndeko na biso kuna na parquet, bakangi ye kuna, tia komi na makala lelo soki 5e ou 6e jour. Tomoni azalaki na kuti jour yango. Bomoni te miso basalaki babofor ezalaki wana. Ya solo. Basala émission. Namonaki babofor, bamatina, bacaster. Basi bavandaki na bolokoko, babofor ezalaki wana. Badosala émission en pleine émission. Alobaki wana asalaki na sa bakwiti kwiti, esilaki kaka na parquet. Ntango mpena se réaliser. Ntango akombeli na parquet, bamobelaki o parquet soki baorapele mamba alobaki, nayebi ke place aza na prison, ondima teke ye moto aza na prison mpo asala yango na sa kwiti. Mais prophétesse Abakuka aza mabe ti afingaka, bafingelaki, mais sixième jour ata koningana. Ebongo ntango ayebi te kazalaka bongo. Bakufela bazo ba problème assista bango te. Ntango ye anofinga, anozela nini? Anozela nini? Ayebi, ye abeka aza na 5000 $ na ye. So bakangi ye na ntongo na pokwa, bamo abimi. Donc bazalaka dala bambongo. Nauti kolanda Gabi epa Ivi Pani mbala liboso, aloba bien. Abi nini o? Gabi, nauti kolanda ye, alobi: "Yves, tokende tozonga." Obenge Gabi ndeni? Aza mikono. Obi. Ya Gabi. Nayebi age na ye te. Namonaka asala makambo buzoba na te na film moko ya pono basala na bajeune na Angola wana. Film ane wana na CD na wana ndako ya Viva Riva, natala ye kaka na film ya pono mpo nayeba age na ye. Donc film oyo aye natala makasi, Viva Riva ya pono oyo basalaka na bajeune wana Angola. Donc déjà nalandaki pa Yves Pan, alobi mpena bi oui, Yves, tokende tozonga, ya Gola mpena débordaki mpe. Oh. Nauti olanda epa Yves Pan. Mais ye moko asali banalyse, alobi ke komi ya kokangisa mpola nini. Alobi mpena: "Yves, tokende tozonga, ya Gola pa débordaki mpe." Nde ye moko ayesi kose contredire. Au moins bango moko bakomo comprendre ka débordaki. Mais ngai nayebi ya Gola na niveau na ya kofinga Belvite, asala yango na sa bakuta ba Beaufort. Na niveau nini? A niveau C? Ya C makasi. Ok. A niveau C makasi. Aza basi oso ozala de Beaufort, ero ero de Beaufort, ero de Beaufort. Bango baba bazwa koleka biso. Bango nde baza wana, baza na mayele, bango baza na bambongo, biso toya eloko te, bato ya pasi. Déjà otala bango mpasi, babana bémission ba baannonce nango basala na badésannonce. Ezalaka coupe action ya bokole yango ya ebandele okole. Bato mayele bazala bongo. Okole. Namona baessence baza to bato mayele baa pena mingi te na camp wana. Donc déjà afinga Belvi na sa bakwiti, mais moto akangisi ye eza Belvi Kandi te. Kuna na parquet, baplainte ne ebimaki ebele, aza baproblème na bato ebele. Bati koletya Belvi Kandi makambo. Belvi Kandi aleka ata mokolo moko ta porter plainte place bakende porter plainte, bamona te elonga Belvi Kandi ezalaki te. Ana baproblème na ye na bato, bato aza baproblème na bango, agérer makambo na ye na bato wana. Mponi baleti yango Belvi Kandi? Belvi Kandi te moto akangisi ye. Mais namona na internet bato me bakomisa kwa Belvi Kandi akangisi. Parce que ye nde aza likolo. Bato balakise makambo. Ayebi Belvi Kandi aza te. Namona internet sina afingama koleka Belvi Kandi. Baka deux personnes, koto Ferre, koto Belvi. Mais ata baa deux personnes bongo, do Nzambe na musique na théâtre. Yango nalobi te, mais moto alekaka azalaka kaka. Moto alekaka azalaka kaka. Voilà. Nalanda mama bango, alobi: "O nga so moto asaleli nga bolamu na kowanga nango te ata mokolo moko te. Bellevie atikala koaider ngai. Nga moto nyonso asalinga bolamu na vie bo ntango ye abandaka chaîne, ntango asalaka groupe na ye, groupe asila, ntango ekufaka, parce que na insuffisance akofuta chaîne. Ntango groupe na ekufaka, aza na insuffisance akofuta chaîne. Ntango bandi chaîne, azalaka na bamatériel te. Bato na ye to bazalaka bombaka na nsima, ne fo barapelaka ye. Ntango ye abandaki chaîne na ye, na nsima Bellevie Kandi azalaka na matériel te. Mais Bellevie Kandi aida bato ebele na bachaîne na bango bamatériel. Bellevie Kandi, c'est exigence, bapeselango mpe mbongo te, eza koparrainer te. Mais to toloba baparrainer ye, baaider na mamatosi. Te, kala nde bandaki koloba ke non, nde naza boye, moto bato boye basuteta nga mpona banda adotanga Belvi. Mais mission moko tosala récemment, alinga bato ebele basoutenir nga, atangi ata koma Belvi te, ni ya mama Moseka, aignore. Sikoyo sikoyo ignorance ekoti mpo succès akomoke bapoto na mbongo na ye moko, kikoli esili. Mais déjà ye akendaka poto tourisme. Mama Belvi Kandi akendaka poto kopema, so akomi mingi. Différence eza wana. Yakomaka te. Biso tobetaka masolo ya mosala, tobetaka masolo ya bavie privée te. Yakomaka te. Akomaka nini? Akomaka nini? Na chaîne nona makambo te, bakoma eza ye moto akoma yango. Obi ebongo lwila asalaka nini? Babi apemi, apemi. Ebongo lwila asalaka nini? Soki akoma, lwila asalaka nini? Apema. Akomaka te. Si sikoyo okuta na film moko asala, epesa bato badrame, bamawa na ndako eza ku te. Mama nanga pa kinduma na bafilm baagitation baosala. So lelo boye, ndenge oza scénariste, okomaka mpe film, babi kende okoma film moko par la personne de Bellevue, odécrire ye. Nayebisi yo. Parce que na 6 ans oyo, Bellevue mpena ye moko de la personne, esenga badécrire par vi bahistoire oyo moko. Vi bahistoire oyo eza. Nalinga nasolo wana bamondirba, nasolo yango na bayamsiyambe na batedi ngalapa. Alinga tokoma, nakoma, tokoma te, mai nakoma histoire ya Bellevue Kani. Donc olingo obimisanga eloko moko eza na surprise. Bamona bato nyonso ya famille bota balobela mama biso Bellevue Kandi, bazala na kati. Mpo nauta deya kokoma eloko moko ya mama Olive. Tosala yango na babob Molema. Déjà nakombeli mwa bongo na raisonne na mama Belvi Kandi. Bolamu neleki ebele. Ntango baotake bakusu oyo ekoti ebele, omoni motu mpo se soulager. So babeti oyo likofi, ozongisa likofi, osesanti ose soulager. Biso oza badéfenseur na fo toyaka na mama aza na ntango koloba te, akorépondre bango ata mokolo moko te. Baza baessentiel, baa na niveau na ye te. Biso nde badéfenseur. Na 6 ans, il faut savoir que elle a eu des coups, elle a eu des chocs, elle a eu des choses oyo ezolinga déstabiliser, mais elle a tenu. Moto afingamaka na internet koleka aza te. Oyo bamubadela mpo botiele caméra, afingaka Belvi Kandi. So otieleke tu caméra, otieli bazuma caméra ere oyo, moto afingamaka koleka Belvi Kandi na internet aza te. Omonaka akipaka bango te, akipaka bango te. Toujours azoka avance. Ntango na 6 asalemama minene na 6 ans, lelo nzonzinga ezongi kaka pendant 6 ans. Soki nzonzinga Congo ezongi lelo pendant 6 ans, cachet théâtre ezongi kaka pendant 6 ans oyo, baartiste lelo baovivre mieux pendant 6 ans oyo. Kaka na 6 ans ya débat. Na 6 ans bato baremonte na 6 ans. Vesimise kuta atambola atambola ya su te. Vesimise atambola atambola, zobekala ezalaki simisa akembaka. So moto amoni simisa, simisa akembaka. Mais lelo ko mpe il faut ko abengi ye Vesimise, akesala film, bafuti ye mpo cachet ekota. Belvi moto akota cachet eke grâce à Belvi na 6 ans. Na soki bavie bato lelo es'améliore, c'est grâce à Belvi Kandi. Bazoyeba ete soki aza te nde ekomi yo elle était une bonne, ekomi soki bamérite ekomi. Mais ntango aza non vivante, olie bopesa bahonneur, bavaleur nde comme elle mérite wana nde bokosala. Soki bango bapesi te bavaleur, yango ezopesama. Aza sélectionné parmi 50 femmes oyo baza koinspire bafemme ya valeur. Aza ezaka bango te bapesa bango, baa badétracteur bazelani epa na ye. Bango nde bango balingaka bamona échec ya Belvi Kandi. Omoni bango bazela échec ya Belvi Kandi. Belvi Kandi asala film moko esimba te, asala erreur moko grave oyo bango babima nango, ezalaka te. Voilà, en tout cas biso tolobaka boye par rapport à Belvi TV. Toza na bino jusqu'à tolakisaka bavaleur. Nga bafilm mosusu na tala epesanga baleçon. Kaka nga film yango mo eteyi nga. Film yango basala, titre nango nini? Tolobela ata bango nanu, pardon. Tolobela ata bango, bato bakopata titre film, bayebana mpe te batitre. Oyo baza yango sikoyo. Makila na nga te we. Te. Bango batitre bango biso otaka bastarniol, bajuif mo. Te, bamekaka mwa nini, film na français mo to bamonaka bango nini, ezalaki nécroma, ezalaki nini, nécromancie. Mama na mama mpe suprématie, bango baki babeti mwa français. Mais batitre bango bakota titre bango na bafilm nini, bango mpe ozala bamakila na nga, mwana mama, basi je savais, tchabacuba, motema mabe, mama azanga mawa, mwana mbanda, batitre bango yango wana. Pasa libala. Opo batitre bango simple, po film yango mpe kaka simple. Bahistoire mo terre à terre. Titre film bango nayebi te, nakolobela ata bango batitre film bato balanda. Mais ya biso otali non avocat na biso. Mon avocat na bino boye, mama Belvi Kandi asalaka film kaka na poto te, na awa na Kinshasa internet ezongi elengi, bato batala bafilm Belvi Kandi awa na Kinshasa. Awa bayambayambanga trop na banzela. Nalobi na awa na nabeta masolo ya Kinshasa nanu. Kala ezalaki internet ezaka bato ya poto. Lelo pene ko moto afandaka na Bandundu alandaka film ya Belvi Kandi. Zelo omona kala mingi te, fo tosala bamicro baladere, omona bato bateka mama Belvi Kandi awa na Kinshasa. Omona pene internet ya succès koleka na batv normal. Chaîne mama Belvi Kandi auta kolancer Majabu awa, oyebi niveau Majabu esala succès na telefone ya motu nyonso. Majabu ezalaka, Majabu esala succès kaka na poto te, awa na Kinshasa, mais eloko ya internet. Baécole comédie. Nalobi no baécole comédie, mais mama Belvi Kandi azongisa internet même succès na mboka. Balobeki eloko fesa succès fo ya TV normal, mais lelo kombe mutu mosusu akombe fier: ah, nga aleka na nga so na TV te, natikaka na internet. Mais internet ye moto azongisa sentiment. Neti film kwa Torniol. Donc moto ayembi, bapesi ye mpe trophée na kati ya théâtre. Donc réalité, donc productrice, donc profit, mais production na kati ya production. Ritie Ibula, alimbisanga vraiment, ozalaka noko famille libota. Auta koyebisanga kobengaka su mais label ya mama Belvi Kandi industrie te. Olimbisanga, eza pene industrie, aza su na niveau ya production. Babenga industrie poani? Abi te, totyakaka noko kaka production po. Industrie ya likolo makasi. Industrie eza likolo makasi. Mama Belvi Kandi akoma na industrie au niveau mama basalaka wana, eza su balabel te, wana komeda industrie. Osali film, otie batrophée, donc du réalité sur scène. Ça veut dire soki moto oyembi mpe bapesi oyo bamérite na yo. Nayebisa o likolo. Elle mérite mieux là. Donc déjà moi mwasi ofoto bayaki bafrère yango balingi te mpe baloba bolamu. Tolobaka bolamu. Yo kasi modoro afinga mfani oyo kobwakeleka bafrère na média, bango balingaka te babwakela Belvi Kandi bafrère. Mais to bafingi modero, tomoni bane te, mayonnaise aye te, noko na ngai, oncle na ngai Tukele Mboto aye te. Donc bana ne baye te. Mais soki bafingi kuna prophétesse Abakouk, bango baye wana mayonnaise aye wana atie soki mpe polo, soki mpe chemise. Soki mayonnaise na vie na ye faut accompagnaka bolama modero. Omoni mayonnaise ti lelo ayebi na kaka kojoue te. Asala role ya kizengi. Ti oya kosala role ya kizengi. Azwa kizengi. Bafilme nyonso nga ajoue kizengi, mayonnaise ajouaka normal. Oh. Filme nyonso omonanga na joue kizengi na kati, mayonnaise aza normal. Mpasi nga azoyebi maso ya kizengi, mayonnaise kizengi. Sa motaka sima papa bimisi minu libanda, mayonnaise kizengi. Namonaki mpe Tous les films oyo tosala na mayonnaise, yebaki bajouesaki normal epa modero. Akoka te. Bando kobenganga na kojoue nde kizengi, ye jouaka normal. Ok. Soki oki bando benga liloba moko momo, bando balemba robo robo wana, bando tumba nde mayonnaise. Ayebi ojoue te. Bando benge robo. Mais modero, modero na mawa wana azalaki pire petit na ye. Ata bato bamona yebi kojoue te, bapesaki quand même chance. Opportunité. Atindiki bango na lemba na bato ebele bayebi kojoue te na bacuke wana, modero atindiki bango. Wana noko na ngai. Mais kojoue, modero atindiki bango, mamonake role oyo naomona a role fo apesa yango bobo na modero ationgo cuke ajoue yango. Apousse kaka. Atin modero atindiki nani te na lemba, mais ti bagarde silence, bogarde silence. Biso banoko ya famille bota, biso badéfenseur, tokolobela bolama modero apesi modero. Toyeba bango mpe aza parmi bato bakoma film makasi na mboka. Grand scénariste, papa ya Jair Cobetos. Koblake kutu te, ouais, Jerry Cobetos, esprit de mort 207. Papa Donc ya déjà Jerry Cobetos. Modero aza parmi bato bakomaka na mboka oyo. Donc déjà so bango bakomprendre bavaleur te, biso te kokomprendre bavaleur. Modero afingami kaka mpo ekoloba bolama Belvique nde bokeli bafleur. Voilà. Donc déjà mayonnaise toyebi place kana na ye euta. Biso te moto tunda oyo bakoincarne role te, mpo Gesho Spawn abetako bakao debout po role nyonso to apapaka yango tokos. Na bien. Bino to bala bobimi mpe akopa modero, mais ye aza na particularité na ye. Gesho asalaka tete ya chik. Kasi yango na bakanda Nayebaka te ke Gesho bakanda mosusu yango wana. Gesho mambo asalaka na TV eza mambo oyo atangela, azwela diplôme. Ok. Kotika Gesho bamonese te. Nga kuna aleka na Inas, na suka na Inas, nakoma na Ina te. Soki yo tia bamonese aleka te na école de formation, ata centre pamba ya culture bake ozwa ata cours d'encadrement art azwa te. Modoro atindika ye kamba moko ayoka moto babandi so kokumisa mamo na nzela. Donc babiso na boulevard bayoki so kokuma mamo ozokende. Bokokani te. Ok. Na moto bayekoli code de la route, bayekoli Voilà. se bapanneau de signalisation. Voilà. Oza ndenge moko te, ekotiaka Gesho na bango te. Voilà. Kotiaka Gesho na bango te. Donc Gesho wana niveau kuta monese te. Ok. Monese kuta na niveau baexauce kalunga te, niveau baambulance te. Yo tie na Gesho. Ekose mwana lobilobi awa pamasa monte. Kotia bango na ye non te. Ekose mwana lobilobi. Monese bojou te, kotie na Gesho te. Gesho asalaka théâtre mayele, atangi wana na classe. Donc Jérémi aleki mayonnaise. Aleki monese na Jérémi Chabani. Ese monese ala moto aleki na ojoue na théâtre Kongo komi na na rejoue na ata kuku aleki monese. Pomba. Aleki monese. Ese monese ala moto aleki no tokolanda oyo nani oyo bauti kopiblie motakala oyo aloba na émission. Nani ndeko leki na biso Baresi? Baresi azoloba o bathéâtre ya Bellevue, namona yango lokola bathéâtre Muyombe Muyombe Gauche. Gauche. Mais kosoma mayele te, osala analyse bien sur le savon kasi okofinga Muyombe Gauche. Banda ya carrière na ye ya vie, bathéâtre nyonso asala de succès en succès. Oso toke na ndenge ya comparaison, Ekisa ya mbangu. toke na ndenge ya comparaison, Bellevue kandi aza mwana mwasi, Muyombe Gauche ya mwa mbala. Soki okompe bona ndenge basexe te, so toke na ndenge ya mosala, soki wana raison, Muyombe Gauche asala théâtre de succès en succès. Muyombe Gauche motele biso basuspense, otali théâtre boye, théâtre esili obangi. Motu eza te, mais ezoloba, ezotambola. Bo Muyombe Gauche ana lelo ya boya Muyombe Gauche. Ezotambola. Muyombe Gauche abimisa bavia. Ok. Muyombe Gauche abimisa basuza de Monica. De Monica, mama ya Darling. Badomaine mosusu, Muyombe Gauche azalaka motu na nzela oyo bomona essence motu mo bayebisa handicapé, bolimbisa ngai. Abimisi. Handicapé ajoua te, Muyombe Gauche abimisi. Mais nde mona Bellevue kandi azwa bazuma bayebi ojoue te, bandemo to basalaka analyse bayebaka te. To bobi Muyombe Gauche bathéâtre eza nde mona Bellevue kandi bonne raison. Bellevue kandi asalaka bathéâtre ya succès, Muyombe Gauche basalaka théâtre ya succès, réussite yaka total epa Muyombe Gauche, epa Bellevue kandi réussite totale. Muyombe Gauche banda bima Muyombe Gauche, banda azala Muyombe Gauche ti lelo na akita te. Bellevue kandi banda bima Bellevue kandi ti lelo na akita te. Oh, mais baraison osala analyse ya bien, aokumisa Bellevue kandi. Mais sans qu'ayeba. Ntango oyebaka Muyombe Gauche bathéâtre oka Muyombe Gauche, Muyombe Gauche alokota na nzela ebi kojoue te, abriefe yo, ajoue se yo. Mais ndenge mpe balokota zuma ebi ojoue te, bajoue se eka ndemo wana raison. Baresi vraiment Muyombe Gauche na mama Bellevue kandi bakokani, bakokani. Okumisa moto oyebi na te bathéâtre na mona oloka Muyombe Gauche oseke ou bien oyebi Muyombe Gauche babeti oka lisolo Mais to ozalaka te na ta wana. Tonton Hervé ajoua, non? Nani? Hervé. Ajoani? Aza actrice comédienne. Ah, baza parmi bato balembisa Papi Kader atika théâtre azongi na bale. Ok. So azali baacteur bien, mais lelo groupe eza ti. Ok, ezalaka mpe bongo, oui. Papa temi na nsima Kikedi, ndeko na ngai Njili Kikedi, bango nyonso bakóma na G10. Mpo bayetolaka kikedi. Eva ojoue ni ajoue ni ajoue rôle ni ya pd te ya mobali mpena responsable na ndako papa. Binosaka na scénario, okomi mpe na scénario, osala casting mpena boye, nazwi casting na osala tonto Herve nde papa moko responsable na ndako. Aseke nazongisa ata Yamsi Yambe artiste e na ojoue se Yamsi Yambe, nazongisa ye, najoue se baHéritier Ibula, bazoka ata bacomédien. Ata ti lelo, ti lelo, soki boye bamatisi Yamsi Yambe na scène, bamati na Hervé bajoue mibali, akokaka kojoue loka Yamsi Yambe te. Ti lelo, ata bozongisa Héritier Ibula na scène, akokaka te. Ye ajoue ka rôle mingi ya basi. Rôle ya basi wana ekoleka. À part wana, vraiment wana kola kosala. Merci beaucoup. Tokomi na suka sur moteur. En tout cas, bato baretenir ni par rapport à passage na yo, voilà. Donc déjà bo retenir noko famille libota, défenseur ya mama Belvi Kandi. En plus nga azaka fanatique ya Belvi Kandi te, naka pena fana kwiti na langwa mama Belvi Kandi. Tolangwa. Donc déjà nga botiaka naka bafanatique te, nga aza fana kwiti na langwa mama Belvi Kandi. Donc déjà kogérer groupe na nga epekisi nga te naza fanatique ya Belvi. Mais oui, tu as le ton choix. Eza normal, naza libre kosala choix na ngai. Tu as ton choix. Donc bino bato bokomelaka ngai, nayebisi bino naza fanatique te, mais fana kwiti ya Belvi Kandi, na langwa Belvi Kandi. Donc déjà mbote na yo na Poutine écriture, mama Kioma Kioma. Donc déjà pratiquement théâtre Kioma Kioma. Déjà Okapi ya cinéma Congo, napesi yo mbote. Mbote na Guibert Dibanza, monument Caroline du Nord, motema mama Geneviève Dibanza, bapareil ya Lenix Lucette na Richesse, na bino mbote. La mama chérie ya mwasi, la mama chérie ya mwasi, mbote komela yo. Déjà maître Jo Mukuna, maître Jo Mukuna wetu, donc mbote na yo. Mbote na bandoko nyonso, Jericho Betos, esprit de mort. Donc Jericho Betos, mbote na yo. Mbote na Tedi Ngalapa FM, mbote na tonton Yamsi Yambe, mbote na Die Mudirba, mbote na yo gros bébé, mbote na Sami Gamba, mbote na Bianca, mbote na Plasme, mbote na tantine biso Riana Chole. Donc déjà mbote. Abiyele Yams na Bianca couple. Yams na azwi so, Yams azwi, toyeba. Toyeba ko oh. Kaka nde bao balandela bavi na biso, bamaitisa miniature. Ematamata déjà. Déjà mbote na patron ya chaîne partenaire famille libota, artif, artif final na arti du peuple, boss Miguel. Donc émission ekokota mpe so epa na ye. Mbote na boss Miguel, mbote okomela yo. Mbote na cameraman na ye, na cameraman na biso Domi le réalisateur, na mbote na Exo. Donc déjà balingi na nsima caméra. Mbote na bato nyonso bolingaka Belvi Kandi. Numéro nanga eza plus 243 89 911 30 56, plus 243 89 911 30 56. Donc déjà lelo elingaki ezala nde tofete champagne. Motu boyebisinga sa moteur olobaka bien, batineli nga mbongo soki nayeba, mais baboyi nde carte d'électeur nango natumbi ma baboyi. Baboyi carte d'électeur. Baboyi, batineli nga mbongo abina mpena na famille libota na lelo anniversaire ya chaîne. Oyo baolinga yango te. Baboyi yango, nauti wester, baboyi. Mais déjà moko eza mwa fête, naosesa carte d'électeur mosusu kaka. Mbangu mbangu. Omoni mwa nyonso. Fête kaka. Sise esila te, ti tosisa mwa ti. Mwa esila bamoko. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Ntango bango baofingaka kuna, biso kotota tofetaka kaka. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission, madame, monsieur, vous qui nous avez suivi, vous qui nous savez, likukuma likukuma nazaka likukuma, vous qui nous avez suivi, en tout cas déjà bah, merci na bino, parce que tokoti na bandako na bino sans kosenga permission, mais boyambi biso du début jusqu'à la fin, botali biso, boconsommer biso. En tout cas merci, merci beaucoup. Merci à tonton Yams Moon, Tadingala Pa, mon papa. Merci beaucoup à Demer Nyangi Mukusa Talo, Samiga Amba, la Cléopâtre, Bianca Zanga. Moi, en tout cas, tout le monde, Plasma, toute la famille, Libota, mobimba, mobimba. En tout cas, tolingaka bino mwa mingi, tolela bino mwa trop. En tout cas, dans ce cas, analyse CC. Il en a akolanga ka konga. Tout le monde mbala sima. Au revoir.